bande ko na ya poto ya mukili mobimba boyoka na bino base na YouTube boyoka botala bomona bozwa eloko te po tunanga komba seni nini mwana ya Mama TV chaîne eyeli bino biloko ya makasi oyo bolinga ba actualité mwana ya Mama TV chaîne makasi ya ye moko mfumu États-Unis mfumu wa States face à face na ye kuna nani Barack Obama longo Trump fora na ba Trump James mwana mama kolo ya chaîne ya YouTube na bino oyo bosolo James mwana ya mama James muninga ya Trump seke ya kosambeza te yibaki mbongo ya bati ya gouvernement awa na mwana Mama TV balakisi bamoni muyibye comédien moko musicien moko asentaka violaka bana bato awa na mwana Mama TV tolakisi asaka ndeboye mwana mabe awa joueur moko boye akomane footer akomane PD nani yango joueur PD beta ko subiente awa bakolakisa ngo sia abonnez-vous massivement na mwana Mama TV nana soloba papa liwa mwana pope mikolo na lobi mikolo bobe yanga papa très fort c'est que les yako yinda mabe États-Unis ebukani States indi Debs mwana Mama TV papa liwa lobi tozo continuer ko beta bango gauche droite Nsangi Mbunzu da mwana Mama TV champion oui I love you Mote balandi ya émission na bino molinganga mingi bakenda wapi lelo lisusu na esengo tozan pena en pleine victoire donc université ngwana rompo yango kotoyo en face pena l'application te rendre visite pas ya un espace PB hein tozan rendre visite espace PB et pas ya vie na biso Chico PB donc lelo nazana invité moko boyebi bolingi pe mingi lelo to fan na ne wana espace PB donc to lobelela to expliquer nini masolo ngo ezalaka na kata réalité masolo nyonso ne botuna ka boloba to lukela bino ba invité o bino bo sepelaka na bango boye ba qu'est-ce qui se passe ezo bandi nini komi nini suki nini lelo tozala na invité moko na olingina laksana bino yete bolanda biso n'espace PB awa nyonso ete kamaka bilokoste et bilokoste yasika donc ce que tali oye na kati koti o comprendre pendant que j'ai ça bien bref to lobela espace PB na kati ya masolone to fana na invité nanga to développer ensemble yadai to kota na kati to solola ne na lobaki na ensemble na invité nanga bakenda wapi mingi bazomona na mingi pe bazomona na te bon ba o bazomona na bangwana nde photo luka to zwa pomo kilinezo senga bango na moment où toza bel et bien na 4 espace PB et pas ya grand frère propre Chico PB donc to développer ma solonga ndenge zalaka na zana invité nanga déjà et invité nanga ngana yebi na kombo ya Ready bonjour Ready. Ouais, bonjour mon vieux Blaise Lukan. Bonjour. Santé. Angola Nzambe Nzamba bazela biso nanu Nzamba zo linga biso nanu yango toza boye donc zo mona donc Lianza boni santé. Siko Lianza tuninga Lianza c'est santé penga kimia nja komana biso azo sunga ngai te naza nanu to makasi. Masolo yo na ebité tkana bongsana nu kiti po to développer pendant masolo on a nenga bien. Ready balobi yo nde muto boma groupe Les Réveils makamango to lobela radio bomi groupe Les Réveils
pour oyo ça la groupe na on a qui sino simi mikolo ya ba succès belé za nango. Parce que ça parcours no radio tu as. Na uta na parler. On a ndako chez biso na vraiment ba théâtre belé kaka ba l'église. Après nena ba groupe mo bi ba groupe mo dans votre travail na ba beaucoup ça musala. Après non c'est bon na société na groupe le référé na lugara pe yo vebele yango za na présent. Ndo ba te petit na ngaya ka do travail. Ndé kumba masolo. Donc c'est ça. Au bon mi groupe bato pendir le réveil pour na succès na ya kisio za non. Ah. Ah, venez à blesse Lucan Marambo bien bien rôle bango du demamba au panda. Papa, ngai nazo. Yo rôle bango du dé parce que yo yebi bien. Yo yebi bien. Nga na yebi lo tenga nazo tunone question. Balobi au pandi groupe le réveil na kisi na yo komi nango pour ça la succès komi nango lelo. Non, premièrement na panda groupe le réveil parce que groupe le réveil de Enza Mami, Enza Marie-Hélène, na pesi moto be peso zali. Eza groupe na ye na panda ondeni. Nga na ina rande na yaki na bimina nga. Mais à cause de le logo rêver ça le longue ça n'engona pour rêver déjà ils ont déjà na moi vie nango mo bo bato ba longwa et c'est que nango na moi vie nango yo tango yebo et sous na kisi no zui wana opandi bato sou bien bien bezo yesenga pa bikizi yo ve est-ce que mamba kiso ko balanga ni yo benando vani papa bato basolo ba wina tu na yo papa yo répondre bato oyo bazotala yo ke osimbi kisi ya makasi na kisi te. Oui bien tu dois écouter na place moko oui bien que tingai na continuer avec la place ngo na prière peka wana nzambe wana pasalinga grâce tota mama eza mamba ya mama nzambe vena nga blaze ngami ko nata ma système chiffre 9 le réveil na système chiffre 9 le réveil na ça 9 ans. OK moi na fa boto ma force là 9 mois chiffre 9 tant chiffre 9 de coca et le oyo ko empêcher te. Pour moi, na abaka na mincho na bima fona balola mutu na sepa maman forcer na bima. C'est ça. De en mambatan. Senge ke non na bota mana. Wana ba malobanga ngapie. Te malobanga ngati za ma munenge mukile tambola. Parce que tu peux Bible. Tu peux Bible. Donc eza ngo normal fe na na kisite yo yebi mambo yo lo bango tu pe kala. Petit na nga to na ebisi yo mambo petit na nga bele lobi petit na nga lobi sa mokili. Ozoko tsanga makambu oyo ngana lobate ozoko tsanga makambu to comprendre émotion zo ki mapa na ngai donc toza na 4 espace PB donc boutique d'habillement d'hiver et tout consort espace PB espace PB Chico PB espace PB Chico PB babili ndeli sofa tel maboko wayo donc masolango ndeng to yebeli yango nde to kenelango lianza kotala parcours na yo lelo nengo yin sur le terrain ozo se reprocher ne loko ni kokuta baninga oyo kuta lelo ne zo se reprocher nango par rapport à musala na bino ne bo sala et lo nini o bana ko kanisa ke soki na ye na ko ya okuta ngo déjà c'est bonga bwelo ni ono kanisa ke soki na ye na ono okuta ka porte fumi na koti mbala moko yo okuti nini ah bon premièrement il est on a kanisa na mo na tamba fait so ba beta ba biloko kanabi ah ba fait ba l'art fort bazwa ba l'art fort avec tout na ba zonzing ba l'art danger mais na yebo na kutia ngote oh oui on a non beti lo mo ka be connaissance foot transport oh beti lo mo connaissance ah les foot transport ah parole ngolobani tete na biso na l'art succès nyonso za nango lianza na ba poto tombe talaka léopard ebini tokoya kote wana nyonso lianza niveau succès oyo za nango tokoya kuna après tolobela nanu okutelo te ve na monique tete mboka na biso vraiment eza mane loko te wana franchement ya pena na mbongo te ba mbongo za bikele lo ba producteur bazaka souté ve na ngalo ba producteur bazate bato baba opena bato ba misera là pona ba art na biso sekene le boso bazate et puis bikele quelque part pe mopanzi pe ba bikele batongo souci misera pa na biso te to buna makasi na biso moko akoyo komi film na bengi pesi nanga nza yako tu jouer na jouer au créer moi transport au tabi tu ne film na bengi pesi nanga yako intervenir après ça moi transport l'arbre na comme tel mbongo pena to bulaga non ne ba payer trancher so na ba artiste na ba là ba vitesse na ko chona mbongo na biso te donc c'est ça tant que on a le théâtre des en mbongo te c'est comme si bato ba ni mangate mais tant bino boye boko mo lo bango c'est que mais lianza kotala ah on a zo ba pena na papa lianza oui ndenge oza ko jouer bato baza ko accuser yo ki moi bosoto bombindo eza ko bima moi mingi
Et faux. Ils a faux. Na so na papa Lianza. Ah, ils a lokuta. Lokuta neni. Pamba te tuna bato baza bisika nyonso so gina na nga bungi basoko. Tuna na bungi libinja. Ngai na makambo na zana tina te ngai na bakana ngai na bota mina ngana na basoko na vana na libinja. Kasi makambo bazolo bangwa nati. Makambo bazolo bake yona vie de loin. Zela na pesa so na komona ona. Kombo na ngai yebani Lianza lisofote bosonja bolingola misamba. Misamba apana lwende nyamazamba sila ka somote. Autrement dit mata banjaka njaka soko pulengi. Siko ba kombo yo papa zo yango. Ya biso famille ngati. Mon question tuni yango na siko bien. Kombo na yo comme tuni siko mo zo yango wapi? Ozo yango. Siko famille ngati. Koko nga kufa Lianza lisofote. Kombo na nga koko nga. So est vraiment vrai non na yo. Koko aboti papa na nga kombo na Lianza lisofote. Aka chef coutumier. Culotte na joueur na ngona scène eza koko ba na nga kufa tikanga. Ah, Lianza tsoko bang sabisoko. Ah, papa, tika o bang sabiso. Koko na bina tikelo. Mo siko makamba bakisi ba olo ba raison. Koko tikela ngati. Père na nga lokoni akendaka village Likinza, papa na komone Likinza. Papa na nga Likinza lokoni. Akendaka voyage na mboka papa na ya kufi. Papa na tanga kufi te ma père na chef coutumier. Obi kende zalaka chef coutumier kufa ba jamais kozanga symbole père na yo. Père na nga zoka liseke mo boye na kilote. Na fesse mo ba père pour wana so rolate. Ah, tabilo papa tik. Et là, on pense que la mboka est en angoté. Il y a moi c'est mon égal. C'est que oh, na qui veut avoir la tango na mboka na feste oh. Tant qu'artiste na boulé. Et puis nabi ko ba na bien. Ngana incarna mingi ko ba na faiblesse. Ba baraté. Na incarna rande ko na ngai. Il y a une histoire forte. Na incarna kai. Pour aki trop brutal. Chef coutumier mo brutal coupa mon kia ko ta zamba ba ka mo pa ya ka na sonité. Nye mpang pa. Oh, yo comme tié et là ko boya tanga ko monango. Alors à sonité. Donc ngana incarna ndeye parce que natala est trop na ko ba na nga o azana ba valeur. Son nation na scène est bien. Alors pour incarner bien, na récupérer gondo na ye. Na la tion na chango sur scène. Na bi na obosa na te na bi oza ba deuxième personne ou première personne on ben attend mieux bi na chalet na ça fait même na village miroir. On incarna ka makasi wana bi ko benga mto ali boso je crois. Donc il na signa qui na Koroba na tie na scène. Koroba rayoki aye mambe sala. Kasi makambo za ko akize ke Lianza ki selegi mingi po mikolo bozaka soki mibale yona mobiki si soki mobiki si donc babi mikolo bato nyonso balali na bango eskalika yona mobiki si. Mais Lianza kotala par rapport à musala ningi za ko avancer vis-à-vis à carrière na yo moko. Est-ce que loko zo location yango déjà? Non té, venez na zuté. Na biso bien na 9 mois na obima. Mais biso bien ti. Mino na 8 minutes. Na lobi na noté, na ngulumi na noté, na vande pe na noté, na tamboy na noté. Comment na yo oui, to so totali to zo ka déjà succès ali, bato baza ko lobela o mingi, bato zo kendi bazo loba, ba appelle les ali par des par-ci par là. Mais Lianza, bino bato bobanda succès mango beaucoup aussi la pe mango. Ah bon na ebité succès on a ebi na ngate. Bobanda ngo bien. Na nga mokolo succès té. Venga na nga mokolo succès té. Mokolo succès za Nzambe. Il me pesa nga temps pesa nga 6 mois et à Nzambe pesa nga une année ça dépend de lui les ana vient na yo mo aza ko épauler moi mingi na misala bato balobi ke soki vie de loi za ki te ne obimité bon oui moto manga na sima mutu c'est pas c'est ça nango problème té ça nango problème té vient nga wana Charlie a peu prophète auto betine trop binanga Lianza mo biloko to sana yo et sima mokili elo nino ebele atunanga kombo na ngavia ningana oui kombo beme kombo utu ap kombo mais kombo ni ko dans les soeurs on a fait comment on a marqué pour marquer simbate yango yo uta na ki obota na ki koso tonine yango yo masoki drapeau moko na fuza kaleson yango yo lumbaka solanye do vers 17h vers 17 biloko ebele na makambo na moko donc vers senti que petit peu ana loko na moko boye fo na salango vers zwanga pesa ngo makambo et ça bien c'est normal. Venanga Charlie, président Mambote Belé, parce que en tout cas, Venanga Charlie, Bachapo Belé, apporte on a monté Mananga. Robéa TV, je manque les mots. Lianza, vous allez qui parmi Batu Oyo, Babanaï ko bunda pour un réveil. Makas. Ceux qui écoutent Bafingi, Marie-Hélène, Guillaume, collègue à répondre. Mais les gens makambo ils comme zonga na mutu na ote que il fallait que tu répondes na ote parce que vous besoin ka parmi bateau pe balongwe. Bon, kolongoza différent hein.
kolonga bi olongwe mabeti olongwe mabe olongwe bena na marque bien te ne mokili yebi pour na lingo lobango te pour ça mabe oso insister na olobango bon na ebite nde yebili te mena ebiso déjà que yo obomi groupe ya batu ti lelo o batu suku bazo samba na ba parquet ba osamba de ceux qui ont chance au samba te parce que aux attentes sont épargnés mais ça na batu suku ti suku bazo samba ba samba ko lianza abomi réveil bon comme ma réveil eza kilo mingi réveil ezali ngandi le na longwe ngande lisofa te bosonja bolingo la nyonso ya ngande longwe bolani ve mambango za mambebele ya mambebele so ndo bango ati lobi ba futa bino bien te te ba futa na bango te ba ku ba futa te na ba biloko te réveil futa te ve te TV na ebite batana bino na ebite ese neo za papa ngane mna otuna ba question ngamu na otuna ba question papa ese na ndenge za na réveil fiche de paiement za na réveil ngana zo tuna ba question ba futa ki obien na mona fiche de paiement te boela ni mongo ya producteur non l'autre bon eza makambo ngata ngana mais il faut ça la film moko boye yo ninga ça la film on a compte ya groupe mais mokolo groupe aboye ki na yo possibilité longwe na non na compte ya groupe te film na ngamoko mouta beta fort na poto blague tout te na parle même pas mutu mokolo eloko aboye nene eloko na yo faut longo te abone eloko TV wana za na ba les ondi ba ndenge na bango mais ayebile pourquoi ngapa na yebile pourquoi c'est comme si bato so longo na rêver bazaka bato mabe na ebite pona mona ebite la msu ngaya ngana babu ve ngana babu na nango en tout cas na mo maelo ngana sa nango ve en tout cas faut te bana place moko moni ngai yo sensi dès que tout ça bien c'est bien mutu moko ayaki réveil sika boye boto otanga kombo te ba pc ba privilège bino bataka la bozwa te botomboki non ve ngana réveil ve je faisais tout, sauf rien. Tu que la charge. Tout sauf rien. Mutaboy a ngati. So na kuma place on a bango avec moi colère muki. Na tchara moi kanda. Oh. Na tchara moi kanda. Tout sauf rien. Non, tout sauf rien. Parce que tout sauf rien ni nani. Expliquez non. Non, tout sauf rien. On appelle ça histoire. Déjà on appelle ça répétition. Na kinara technique. Na sala c'est un scénario. Na dirige tout. Vous comprenez? Na kinara tika c'est na RTG. Na la sala tout musala. Donc na sala tout presque tout. Tout. Et vous payez bien tout. Le na ngolo le foot amaté au cérébélé. Alors on pas na foot amaté. Ah ve. On va ko lobango te kasa. On va foot amaté c'est yo foot amaté na référence na fiche de paiement na référence. Na autre ba question. Oh ve. Ngana bino ke na mona na fiche de paiement na ka groupe te. Longo pas foot amaté. Donc ça on foot ma. Eza on a côté parce que ils a raté. Vous comprenez? Ozo kimara to tikara bon comprendre que ozo kima. Non, sauf que Batunde faut pas comprendre que biso ba o tozaka mabete. Hein, mabe pesa de part et d'autre. Donc, on sape mabe, n'a pas na sape mabe. Mabe na ngande fait ba mateke yemba sali mabe non. Mabe faut la partager, mabe non na mabe nanga. C'est que mère pas na mabe na. Oh, ve. Est-ce que mon mokilo za mabe azali? Mais na mokito za to mais ça na mina otala bola muke mabe. Parce que mabe tonga raté bola mun tonga rave. Comprendre ve mais a mère na biso biso to le kana ba groupe wana mais ngala ça mère ka le moro très important yebisay na ça mère le moro mère na nga Marielle les très important na sérieux loko mais quel que soit pas si ya ko bota mwana e ko yela yo oko finga pe mobile na yo bembe na yo oko kata bilambo siliki o lelo binga na bota souté. Mais enfin, au sein nini, au boti. Pas sur yo kawana. Bilobalo ba o loba wana yaka na sakanda to na sa passe chalet. Maintenant moi na bota mais moment na ça a plaisir. Bike oh c'est mon fils. Parole ngolo bani. C'est mon fille. Mais ayebake ba tout baba nae. Comprendre? Et puis mais
mokonza mboka mère ali nyama matoyi mibale ali nyama litoyi moko te. Ah oui, mokonza mboka ali nyama litoyi moko te, ali nyama matoyi mibale lianza lisofo te. Oui, parce que mon la mère comprendre nga bien parce que mère est très bien. Bon minga nef mo ali bumuna e na bota mi lelo abi nga très bien. Na lingi passe wana robota ngai ni sangate. Comprendre fait. Et aka mambatan. Ya makambo ke no senga fona bota e fona fine na forcer ba passe tout wana ya ba nausée. Pongo sala boye zenze me na ndenge nango. Comprendre fait. Mère vraiment aoka lito imoko te e ko aider lobby. Ngai défi na ngai zali mère ofani bobi non. J'ai un garçon, j'ai un fils. Il y a des sofotés, alors ça valeur nanga. C'est ça. Pour nanga c'est fini. Pour nanga c'est fini. Espace Chico PB, tout ça vraiment sur Prince Victoire, école de navigation, car en face, na Kao comme on a comment l'icolo, espace Chico PB et Lambande Lamba. Bilocoste ne bilocoste, donc mokoto ne mokoto. Talaga mutonga ke nakaba donc yes o eza bilamba poto na bilamba Italie donc eza te ke o ke ne ko lokota na so ki place nini je salue celui qu'on appelle Tom Sita Lukanu Tom Sita Lukanu Zinga donc yone na kata Toulouse wana masolo ko kolobate Dani Makila vient nazo comprendre te silence le gitro Masolezo lala yanzali sofote sonja bolingo la misamba misisamba apana lwende nyama zamba sila ka somo te papa nanga komona likinje mama nanga masopa ovike niveau mokilezolo blatala kaka léopard na entraînement lobby babini nzembo na yo kata yemba monano kata baoba balbi fo kata sa satan moni venanga blaze artiste faut na réflexe faut pousser à manger musique. Parce que ma machette au kata satana, kata ye, longola bengana ngala. Mais juste bakata satana, ni bakata satana. Yo lukilongo kombo. Faut na kata satana masasa. Non. Faut na tombo la satana mapeka na kata masasa mbana yi. Oh. Na habité, faut na créer le mot. Zana, tout le mana nous po, na moni masolo. On a fait. Na habité le mapenza poto pese là. Po sikara. Simba mopanga po satana okata jema sasa mbana Gillette. Est-ce que Simba Gillette est-ce que okata satana sasa manje mais sasa manje satana ezala. Ezandeni. Banda la tina makolo. Ouais. Lianza. Lisasa mabo banda wa tina makolo. Bali sama e bandi banda awa. Tina si. Siko faut kata. Est-ce que Gillette Simba? Nina Simba ke mopanga. Na bité fonata sko bao te kata bao. Obi loko na poto e kangi poto na nenga jeté. Kata satana masasamba. Kata bao na se ali panje. Kata bao kata satana ali sonje. Obi lo sol li sonje. Mais bilis. Mo tali ba pour mo vana ba na ko. Et le trésor pour toi so kokate yangwana donc lobby donc total qui na entraînement donc il y a léopard nyonso ba la muki yo mo lobela na kata baoba trésor dans pour tout kata baoba bien merci mbokane kata baoba bien bakam baka gol kata baoba o ngai tiseron kata baoba isama mpeko kata baoba trésor pour tout kata baoba mais chaque ele kata ba joueur tout ibenge na yo ipange ndeko na ngai o ipange ibenge ndeko na ngai ipange muta masoko ipange mboka biso kuna baba bukungu ba sankusu kuna biso sukuna na mbanda ka biso na ipange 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 bengete ipange oh ipange kata baoba ibenge kata baoba Costa Omari kata baoba kata Costa Omari ministre sport kata perisi pepa biso mokonya biso papa lelo babide c'est mon baoba. Vous êtes trop siri, lianza trop siri, donc mokili oyaye donc si asali déjà oki bata kisi babulaka malamangu déjà donc kisi nezoloba
na kisi makasi vers blaguete. Oh. Na bon c'est long, na kisi makasi. Na kisi makasi, kisi moso bayango mabo evo santé na ba verti ba kinini. Fu matengo aspirine, nga ba magwa. Bozoba. Lianza les sans fontaine. Na ba bive na en tout cas dans c'est un mongo na poto. Kata baroba. Boza pété. Ozana clip romona ndenge to kata baroba. Balobi tondi mamutu na époque na ye, tondi mamutu na époque na ye, eza époque à Lianza. Ba Karine Mokonzi donc la baronne. Ya yo ngona po itomonaki beza vidéo donc esala kitoko. Awa tozana katikati espace PB donc na français ne balobaka ni para arrête. Ni para arrêté. Ni na para là. Soko komika sur victoire wana école de navigation bois qui misna mpanzi oyo biloko se ya solo et la mande lamba mokoto ne mokoto donc masolo kuta ko lobeleza atelier ntato komo ko na sona suka poto suki sana biso to libérer parce que poza muta musala OK ne kutu moti na tata air mingi po yo poza muta musala et là on y to simba pour le moment par rapport il y a évolution pour battre ça besoin de contact na yo battre ça besoin ba évolution musala est-ce que groupe ça na ko longona groupe bon mon boulot na ko ça yango e mon boulot asepela kanango natika na ça bilanga esimba te faut kana saka boulot ka donc poser mambo ya poser pepele mambo ke na bien groupe qui toko poser mais ça sur ba programme ouais programme groupe ça poser na travailler on na elo sud wana na avenue Kombe ne ba kati siko kata baoba yanza to komo vena na suka hein nde tozolo ba boy Manuela PB azawana Jonathan PB maman ni PB donc staff na biso moko vena ngai shiko Jonathan PB toza kuna staff ya vieux PB on ba ko tuté Mon poto solo donc ngala benga les facilitateurs les facilitateurs donc il y a facilitateur makamna faciliter mbala moko Jonathan PB Manuela PB Mère Annie PB Maman Simma Solo na vie na biso moko la tête Chico PB bien Masolo Vandi ibota mon pepele na Paris wana bi ke minute Manuela tant hôtel la gangi aganga bien li savate plus 243 89 68 51 408 89 68 51 408 so benga rozwa Facebook et tona nango so benga komé na WhatsApp rozwa to sola kitoko lienda ye li savate bo sonja bolingola misama pana le lende na masama sila raso mote na otana ba soko na vana libinja papa na ngali kinza mama na ngai masokpa na fandi wana kata baoba joa ma okoti joie et l'issofote et bana Congo mobimba bana RDC consommons bio tous les bio tous les loka bana moka au chaîne de Sika comme on a Mwana Mama TV Mwana Mama TV chaîne qui top ba émission bien ba live ba direct bon on a Mwana Mama TV ya boss na biso Dems Ndamba Mwana mboka Dems Ndamba lobiki bo consommer bio vous avez na Congo na Afrique na Europe na Asie na Océanie na Amérique yo beta kaka chaîne YouTube ya Sika Mwana Mama TV Mwana Congo Mwana RDC yango za Mwana RDC ça là toujours abonner s'abonner puis faire abonner sur batou massivement pour la chaîne où vous allez jamais déçu ba émission na biso eza ba caractéristique nyonso oye na sport tozali oye na politique tozali oye na culture tozali oye na religion tozali oye na ba divers tozali oye na cuisine tozali oye na ba sans tabou tozali toza partout mais pour découvrir en haut yoko taraga na Mwana Mama TV ebende soir